Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice, R9, Fabrice. Mon balima Deo, balingaka, moi c'est l'olanga Ninyango, n'est-ce pas salanga et le kimakasi. Kaboulo TV, yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double C de Fantomas, M.A.O. Il est là, il est là, toujours. Il est là, il est là, il est là, ça c'est DJ Mabongo, il est là, il est là, il est là. Donc, mon yango, na YouTube, il est là, moko gaga. Réflexion, trop bande là, réflexion. Réflexion, lumière, Kamboul, yangwana, balai, qui est ça, la biso bien. Tous en semaine pour. Et ça la j'ai. Bon, toujours. Mbote na batali pe balani nyonso ya réflexion. Na bengami na kombo ya Kamboulou. Na ye ko répondre na mutuno etunanaki etunamaki na semaine. Sia na solo vatunaki soko lisumu nini oyo nzambe. Akoki kolimbisa pena lisumu nini oyo nzambe ko kolimbisa te. Na ko répondre boye lisumu nyonso nzambe alimbisaka yango. Mais sauf lisumu oyo nzambe alimbisaka te lisumu nzambe alimbisaka te par rapport makomi ezali soki moto acholi molimo mosanto soki moto afingi obe acholi molimo mosanto wana bolimbisa masumu ezali te tokuta yango na mukanda ya Matthieu 12:31. Voilà. Comme à part wana nzambe alimbisaka masumu nyonso, mbula kaka soki ofingi to choli molio mosanto, wana ezali na bolimbisite, ndenge makomezo talisa biso na livre ya Matthieu 12:31. Na pesi bambote na ngai na couple zo sunga réflexion, na 2024 oyo, Clarisse Lopengi mwasi ya propre ya kimia ya kitoko po boto, force plus force égale force wana na loboko na mobalo monine Marco Linda Roma Claudio très fort bango pena moto bazo supporter réflexion tozo senga susu na ba oyo baza na mosolo bacha biso maboko pona to continuer susu ko pousa ba evre ozo sengela to sala na se na moyo oyo merci nzambe a sala bino ngolu ninga zo sala biso ngolu. Thank you so much. Ciao.